Ma Mission TV, le miroir du monde. Ma Mission TV, le miroir du monde. Bonjour chez vous, fidèles amis téléspectateurs de AM TV. Topé Sibino, merci pour la confiance au beau renouvelé. L'issou sous les lots pour la Colandabiso à travers Allo Congo, émission à bas congolais, émission à bas pro Congo, bateau Nyon Sobalingara Congo.
lokolanga maman bibi kapinga lelo pona bino tokoyamba mwana mboka Mike Mukebay oyoboyebi azali lisusu moto ya ko présenter te pona misusu pona bandeko nyonso baye lelo peut-être tozali na ina plateau na biso na pesie mbote honorable Mike Mukebay mbote maman bibi kapinga honorable Mike Mukebay lelo bozali na kati ya union sacrée Ndeko Martin Fayulu pe bandeko mosusu batikali na ngambo ya opposition kotala makambo nyonso eleki pendant que ndeko Martin Fayulu atali celle qui te marche ekozala pendant que akenda ki ko marche nini bakongomani bakoki koloba lelo to pe bayi opposition police ya Félix Antoine Tshisekedi esali baba vieux Tobenga yango mpulushi ya Antoine Tshisekedi te yali mpulushi ya Congo. Lobi bobenga ki ya Kabila. Soko tobenga ki bongo lite ya lelo yali te tobenga yango su bongo te. Ok. Soko lobi to sakili kamabe. E bongo mokile te ibiso toko kobongisa te. Ok. Tobenga yango bongo te. Yali mpulushi ya mboka ya Congo. Mokonji Félix aye na bokonji. Moko ya kotika bokonji ya kei, mpulushu wane kotika. Aokena na yangote. O ya kuya asima, akuya kukuta mpulushu wana. Soko mpulushu wane alina mabe, esengeli to tele mela yangu. Kasi be ko tele mela te, kubungisa potozo mpulushu ya malamu. Maka mpulushu ya salaki, moko ya misato, yali malamu te. Na kukanga bato, koboto la bato biloko. Kotia bato maboko na mabenga. Boto la bango mbongo. Yali malamu te. Esengeli te bao basala ki yango, bakangama, bapesa bango etumu. O ya mabeko leke yalaki o basali mopanzi sango pasi aligodi. Kubenda moto na se, kubeta, konyokola. Yali te po ali mopanzi sango. Ali moto. Sobo ye kukanga moto. Bukangani na limemia. Bato baye po batombola mongongo na bango. Bana makambo bako sepe na ngote. Yali ndingisa. Obe koli kunje pesi bango. Teba, kenda, batombola mongongo na bango. Kangani moto na limemia, kotise na moto kamalembe. Mpuruji soba kangi moto, bako zwa moto. Na moto kamalembe vandaka batie ye na se ya kiti. Wa nantaba, ata antaba pe ba. Ba na droit de l'homme et comment ta et boue les pépas comment qu'on batte la haine ma cambonne ali malamote et ali malamote to ali na posa na yangote et qu'on soit mon conjambo kate et si comme on soit na oka mon conjambo kamawa et ali te ali moto ali nzambete pour la bisika nyon son bayamoko au batu wa gosala kuna au batu wa gosala awa nyon se komata ben na moto na ye Pasi na oki la kaye yangu wana. Alors, kota la makambonyon suele ki na marche wana, ndeko Martin Fayulu atikale ki si mate, bozali ko reagir ndenge nini kota la ba reaksyon na ye, o ye tope ba deklarasyon o ya sali sur Mokonzi Mboka, Félix Antoine Tshisekedi, pe po kambami ya Republik Demokratik di Kongo lelo. E loko nako bakisa, na milulu wana, yali te, Bala si masoko fayolo, anga tambola, botika ni ya tambola. Bido tu akape bo opozan lukwa fayolo. Opozan ali mutamatu mboli. Opozan akoya diyo tuyo atiyo mwa li nzaka. Epa ibo asa atiye kamera. Tango yoko bimisaki boto beteka na moto, bazube ya yo. Ye mutabandaki nako diyo tayo li nzaka. A diyo tuyo yango ya kubumbana. Fayolo dans la provokasyon. Etumba na ye wane ali etumba. Pote, eke ndaliboso, ya na posa ya batuba zoka. Mba musupe makile tanga. Poba bele la, toyebi yango, toyebi oposa, mbo nito okwe na motambo wa faulu. Toyebi yango, oposa soye kimi ya liye ukendabwe, teye ya lingibongote. Tango toka hako kendo tambo wa nanzela, sobo kebo tambo ni. Sokwe beti te lelite boko kesengote, sokwe beti babia. Totambo, toyebi yango. Tokuwa na mutambo wana, te totika ni fayolo atambo ya, totika ni ye. Yali demokrasia, biso mogo to bundaki po na yango mboka ya mibeko. Ah, balo bate COVID, COVID wapi. COVID te,
rentré parlementaire et Zalaki Mokolo Wango. Mboko sokende au sa meeting. Takaluka. Dajou ayaki a betia wala nganzembo bato batondi. Yaki soni na makambongo bialo baki. Toti kaniye atambola. Toti kaniye atambola. Ako tambola asisi azongi ndako akeko pema. Kongo ekobi na nzana yango. Biso mosana biso yali ko anda faulu te. Mosana biso yali ko tonga Kongo ya sika. Biso to tonga Kongo. To pesa mokonja mboka maboko mosala ko sala o zulu alingete ya ko sala. O bande ko eske baka tala lika mamotu ya lelo to lobeli yango te. Mbala liboso na mboko baka notika. Mobeko etali misoli ya mboka. Bake ko tika yango. Na délai prévu. Na délai. Mbala ya liboso. Mbala ya liboso tali kambo. Pe mati ya komi 10 milliards de dollars. Toko koma wana. Makambo sengeli biso to sa yango wana kwa yanda fayo te. A oko tu nangalo bi o. Oh. Makamfo yo moko moy makamfo alobi yo moko sur chef de l'état yo moko moy makambo sali atalicité to s'accrocher na yete azali obiso to sali ko kanisa te san azali ko azali moto alandaka bana mikie abeti tolo sika bo soto e bimina monoko nae etalicité nano alengela mite po kama bakongomani. A l'engela mi ata mokete. Olo ki ndiga fingi bampulushi bolole. Bolole a fingi bampulushi. Pe alina batu na ye. Nakata motuka. Ye moko moto ako tinda bi. Zwa bilili wana. Tango bako zwa bilili. Ako e bate ko tali sande ye ndinga yali. E bimisi ye ndinga yali. Ko fingi bampulushi bolole. Taba kwa mefika musu ye mwona motuka. Na kita mako, yoka batu na te kukita te tuwali moke. Awa masi ya lite. Omwani ndenge sali ye. Ya ya kia lobi tu sera dokumante. Na o na vite tokuwa na mutambu na etagi na posa te. Mobulu ya la. Makile tanga. Puba tuwa bilili. Abele la kia ngo utangu wako ya. Tu sera dokumante. Aye baki tete ye mwoko pa goza. Akter na kati ya dokumante wana. Ye moko abimi ganga film na kata documentaire wana. Ye moko documentaire na ya sali e bomi ye. Documentaire na ye bomi ye. E lakisi ba kongomani nani Fayulu. E bomi ye to ezali kotani sa. Moke o bango ba sali ko akuse dictature na kati ya regime ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi. Soki mabe yali to kote me yango. Koya kolobate to ali na kata dictature. Et bandi wapi, après sa biso, bilembo. Oyo te mboka lelo ko sa dictate. Mwa mabe yali, toko yanga na yango te. Soko yali, toko teme yango. Oye sa maimo kwa misa to yali mabe, to boi yango, to bie zonga yesu te. Dictate te. Wane yali elobeli opoza. Yango to landaka yango te. Opoza mosa na eko la gisanyon so moindo. Pote bato bayi na bino. Yango tolobi, toko suki seye na misala. Toko suki seye na kolobate. Toko talisa te, biso toali na maele ya kobongo la Kongo. Iye ba Kongo mani basi ba yebiye. Oyo ki bilo koye moko abimisi na kata monoko. Na yebite soki ya utaki matanga liboso ya koya manifestasyon. Mongo kwe kaluki ye nyoso. Eloko nini? Mokonjaka boyote, mokonjaka moto ya kimia. Mokonjaka moto ya kimia, mongongwe kauki ye. Pe alobi, nga ina yawa, totala ye soko wako ya soba to. So fesha bia kitanze ya bato wako ya te. Po ali mokonjambuka ana posa wa sabi luko ana te. Soko alobi ya kitana bato wako ya te penza ya solo. Boni boni yoko banza te bakongomani baso baga simabe ya yo. Azali président élu selon la Mouka, ba na lobina yo ba fota na 60 na lobina yo na lobina yo Kongo ndenge yali boye e yali na banzela ebele na bakambi ebele mokambi na mokambi ana bato naye baba kata kalikambo nasuka yali bato basi manaote
Et bah, Congo, il n'a pas de mapona. Bemba est un leader. Katumbi est un leader. Yo, si Gogo mitia na moto, te ba Congomani banso. Ba koma besi manayo. Soko ya lindengo wana, ukoza na buanya te. Ya kusa makamu. Po koma mizwa luko ayo ali otondo. Oebe otondo? Yondo ko ebi sabi. Otondo ya lina kati. Mwenye pa ba beta kandembo. O centre la. Ba be yango otondo. Otondo. O koma luko ayo koma otondo. O ali otondo te. Et comme le voit, il a dit, oh, tu viens d'aller, les nombrils. Motolo. Et comme le voit, il y a Motolo et Congo. Ton Motolo et Mokili. Il y a un ami qui dit ça. Ce qui est Yawa, tu es en de quoi vous avez un Malem Beko? Hein? Ce qui est Yawa, je ne sais pas si tu es. Mais vous allez vous reprocher. C'est Félix, dans Dagabasi, Baba, dans l'amitié. Et comme il a boyé. Tango mokonjamboka makapoa kenda ulanda bakana ye affaire nenete utaki koleka na raison tango moto ango tango la moni moto yebi ah ndeko na yeba kelo komo ko mokonjamboka esu moto te si mayamba ki eli bosona bino te bomona ki ete longona tata na ye bake pa mokonjamboka bomona ki ango te eh yo sika odu yango ko ya koloba te mosana na ye ko anda basi ya mike potango tango la kawana Abi makana yob okay, abi zelanga ya na zo mwachi ya mwana moke. Yari mawa. Makamba mboka tolongo ni tokitina makamba se. Yari kona sepeli mokonja mboka landi angote. Ako yanula kape yete, tika niye. Me bino bozali inyon sakre, nini bozo ko ponse ko sana nangambo na bino, na kota la ba deklarasyon ande ko Marta Fayo. To sa yi kamouni. Peut-être qu'au Kenya, il y a une instance. Moi, je ne refonde pas. Hé, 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 Et le courant te, bon, mais quand yango te, bon, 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 Pour ce qui est de la vie, poudre, poudre. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de se faire. Il y a des gens qui sont en train de De l'oba comment? Pour bas l'oba. Fier l'oba. Que te kouna va comme un opposant. Alors le loto l'oba. Le principal opposant du régime. Le loto l'oba tendeko Martin Fayou loupé azali puissant. Nanga monaye. Kota la te malgré des déclarations. Onde ko Martin Fayou lo asali. Nanga mona bino bolobite. Sengeli tobo mamoto. Poso kito simbiye. Bato bako telema. Et ali po na bongo te toali na li futate. Et ça, il y a mon corps, il y a mon corps, il y a mon corps, il y a mon Bisote. Ndeko Daniel Massaro azali na ngambo ya makala. Batali sate asala outrage na chef de l'état na koloba te. Président de la République azonga sima, azonga moto. Lelo ndeko Martin Fayulu na ba déclaration oyo elezé pe ba kongomani ebele na ngambo na miko tali site état de droit et ko frappé te c'est-à-dire Martin Fayulu pa komi ko bangisa. Ndeko Langai. Makambo balobi, balobi mokeba ite, babi mokonjamboka. Batu bakangami, kubanda bukonjoyo na utraje. Yali moto aliboswe, yali nani yote, biya wa nani. Daniel Massaro. Yali moto, toke malembe, toke malembe. Oya, oya banabe ya utraje te, wana ya soyu koluka itumba, wana yali kamasusu. Batu bakangami. Ata leki omerle haka nangai. Merde. Yepa kangamaka makambo outrage.
soko samaka tokuba na yango te tika yango na mboko demokrasia ya solo yaka eloko wana ya outrage au chef d'état yaka te OK et serait to longola yango na mibeko na biso na code pénal outrage au chef d'état et serait to longola yango na mboko demokrasia ya solo yali yakate. Mais dérapage koko ma mingi te. Te bato bakoye bakomi nyodisa kotambola. So moto a keri na nzela wana akufunda emba mosusu na imputation de manjaba. Kasutage au chef de l'état et sengete balongo ya. Mais le loto zeli. Moto akomona moto ma passi. Yali ye moko mokonzi mboka. Soka ke ndofunda otage et yali ye moko ndako ofunda. Yali bisote. Ye moko avandi naye. Yo ke ndofunda te. Bo ya te na kisakato boko ya nango wana. Boko babi sa boko na biso na biso yo kisakata boko ya toko funda mo yo dzi oko funda na koma mokonja mboka yali mala moteto linga onte peto yebite ba kope koma na nzela wana omona moto adzi ako funda moto moto wana benga yebite ko kendo funda te dzwa mbongo to yebi ako ba musuba osela ngo kope koma mokonja mboka na lobi ango lelo il y a des gens qui vont en justice po moto afi mokonja mboka po abangisa moto wa moto na benga pese mbongo to yebi ako ba musuba osela ngo na otanga ba kombo te botika bilo kwana to linga yango te Yalo ko yangai. Nalikaka netando eke. Mba musupeto balikaka. Balobenga mabama be. So na vandinye ingo batena na zapolole. Ah. Eh? Na moni tena tina te. Yalia alo bana enga na kulanda ete na li moto a demokrasia. Yango wana to kuteya. Yango wana yali nzela ya mukonja mboka. Toboyi bakisakata oba kiduka na bino wana. Sobo, bon, ça me conjure beaucoup à te dire bonjour, les collègues, mais tu te botes comme il faut. Vous êtes mignon. Moto, on a les gibes, on conjure beaucoup et c'est gagné à peine ça m'a beaucoup tout ça en démonstra. Et c'est gagné à bout du sac à n'y a qu'à pas y aller. Bonjour, à Congo, on conjure beaucoup à Angouane. Oh, t'es à quoi que ça qui s'aime. Bakangaye, bamemaïwa. Tikanye. Bakoya, vous avez mis à lui. Eh mon conjoint bien le tient il s'est dit alors bakana ma makasi na kabila bakanga kai bakwa na biso bongo te tikaniye bo tikaniye makambo ako sala ekote ya yeye moko siko awa yende ko ekote ya ye awa yende ko Martin Fayulu bolobi ekote ya ye yo mon dite su su lobby soki a lobby bokotali sa état de droit et frappé balobi na yo makambo otage to lingi yango te OK Na bi na hote mboko de mokasi tambaka utajo chef d'état ya gaté. Mobe ko beta bato na makambo o ya mabe. Ya kanyaka musuma kama utajo chef d'état to lingi yango te. OK. To lingi yango te to senga pepe bato banso baza na bwanya. Etando eke e ya te pona ko finga. To lingi lo kwana te to boy yango. Ogi ngai? Oyo ya ko sala o ya ko luba ekote. Yo munite ko mote ya imba moke moke. Ba yake na mozito. Omoyete mozito. Il y a position à Mozito à Guindéni, mon quoi misato. Tant que je suis là, je suis là. Position à Mozito à Guindéni, position à Mozito à Guindéni, mi qui peut me sauver. Keba! Yebela! Oh, Baba, yebelardo! Mi qui peut me sauver, on a quitté! Écoutez, aïe! Écoutez, aïe! Malem, malem! Écoutez, aïe! Alors, honorable Mike Mukeba, parlons un peu, les Kambo et Talibongo. Libération, parce que tu le dis, le Cambo était de droit. Libération, il y a de quoi être ni longondo. Lobby, Bakanga qui est un mois après Azali Libanda, tout le bas toujours état de droit et répondre na ba critère na yango. Et le Kowana et Ali Libaku Moko Mabe. Batomoussou Bakanga Maka, Balela, Bakome Bazouzi, Mbala Ombala. Te bape sa bangope. Liberté provisoire bâti à cause de l'angote. Pour nanini et pesameli na eteni longot. Bako zoango na moto mo konjamboka po. Boye bate mo konjamboka. Ali to baba no kota li français omniscient, omniprésent. Te ali esika nyonso. Zouze tango ako zo mokano. Ako mandate ko benga mo konjamboka be anena pesa eteni liberté provisoire. Et ali nanou li kambo ya zouze a kati li kambo wana. Po. Zouze baba kakataka, il kamode ni. Na o babi nga kota y fiancé, appréciation. O kwe kwa zwa li kambo. Moko opesi ba zouze mi bale. O yabi mi boumi sato.
ya boloko o ya bimibu mi bale mba mosupe moko zuzi avandi atalite ya kweko pesa ye liberté provisoire et sengeli nanu ye moko zuzi wana yeba o ya sali ya lima beto malamu sembo la justice le quoi likambo wana ebetisi biso libaku baye banenge ya kobongisa yango na mbango baye banenge ya kobongisa yango te bakena nango te na suka asamba et ali passe biso moko to kopesa bato fimbo po mafia ko la biso biso moko inyo sake to yeto bi joie bocholi biso mingi te boka matesu oyo oyo bobakisa elibo mabeto biso moko to komitia. Alors le logo confirmé dans Gambo Labino au bande de opposition basa iko tali sa tezali théâtralisation. Bao balobi yango mba mosu bali na raison. Kasi na koko baté te bali na raison. Popo na nini? Soko zuli baku otobeti moko ya mabe. Nzelo bazuzu ngambo bazuzu ba iko kumbisa biso. Pe bazuzu ete zuzi moko. Oyo ngambo akumbisa biso. Odi moko wana na nyonso toko sa mboko yo kendea wana ba yo opposition ba komona ka yango te po bango ba na posa ba ko luka e pa ali moindo o nyonso ya pembe ato sokoli yango ndeni ba otala te ba banso ba kangemi po na kanyaka ba sambisi bango ba mosusu mbongo ezongi ba kangi biloko na bango wana ba moni yango te to yebi te mosa na bango na mozito na faul yango wana kasi ba kongomani ba ko muno otoko sala o toko sala yali po na mozito na faul te o toko sala yali po na kongo na ba kongomani ba kongomani ba ko mona te awa awa to bakisi mbongo te awa awa bakangi bato akanyaka na zonga simate kasi na ba mwa moke na bokonja kabila batiaka awa luzolo bambi pota abundisa kanyaka yebisanga ya ta musala moko ya ta ya mokenda mbwa salaka o musala monene zula lingeta ya kosala bato bako mona ngote oyo kitango fayolo wako babiloko na kolo babosote mwa monoko oyo kinde abaki bake ndukolo ba moto wana so kombo inani wana zo bazula lingeti te Felix ya kosaka na mbongo bake ndukolo ba moto wana so kinani yango ye kanda yango na bato basu na lingeti su baweli nini akweko bate Jules alingete akweko bate inspecteur chef de service te akangi mwa liboko ya nzonga likamna na kolba yango mosala nyonso to kosala wana bakotika komona yango te kasi bakongomani na deux poids deux mesures bakongomani bakomona yango po yali na kati ya bomoi na bango pe bakoyeba kopesa litomba na oya sali mosala wana olobi te twali na o babi deux poids deux mesures yango likambo nabi na ndenge yo zuzi otiki eteni tosepeli na yango te eya kobebisa lokumu ya mokonzi ya mboka eya kobebisa lokumu ya union sacré bosala na lombango te bozungisa yango na nzela ya sembo na lombango makasi tokobelela tokosenga yango kasi elingi oloba te tokoki likambo wana esalami nyonso ekomi moindo oyo nyonso esalami ya malamu bato bakomona esu te tete ndeko na ngai twali no na mboka oyo eloko esalami moko ya misato toboyi tete mabe eyalaki ompuchasaki omoni tete mbala liboso te mpulushi asala mabe na bakonzi ya mpulushi bango moko batelemela yango moni yango te ezali po te journaliste oyo azali kosala na bachaîne internationale na bokonzi nde moto azali te ke na bokonzi oyo eleka wa olingo bate ba nano basala yango te babeti mopanzi sango ya media internationale donc bozali kose compare na bango te na te nabi bongo te yo olobi mpe soki batelemeli yango eyali mpo babeti moto ya media internationale yango yo olobi te yango natuni yo bokonzi oyo eleka natuni mpe na yanoyingamo bokonzi oyo eleka
batika ko beta moto a media international so yo kaka ba konzan push batemi yango ba beta Arnaud Zaitman ya BBC na miso na nganga na ko batela e yo kaka ba konzan push batemi yango mbala liboso eloko ya lima la mona bo konzan biso to yo kaka to ali bato mo bebe konzan gate so bebe ali bato ba beleli to yoki eloko ko beta mo konzan mboka maboko makasi yango na namba konzan push Dans le gouvernement. Bisous, tu as dit le Mende. Ce qui Mende, mais avec vous, Sabino, Babette, il n'y a pas de wapi. Alors, tout le monde n'a pas de fongoli misu. Babette, il n'y a pas de wapi. Mon tout bap, tiens, moi, il n'y a pas de wapi. Bisous, tu as dit le yango, ma bé, elle est ma bé. Patrick Mouyabi, il n'y a pas de wana, et c'est que ba kanga mon tout wana samba. Pé, n'angongé, kolanda, mon kolé, le kagite, au moins, il était ba kangi mon tout wana. Au moins, il était. Quand je serai ba kanga, mon côté. Bon, ce n'est pas ça. Dans mon tout cas, il y a qui passe à l'égoïde. Mon conjoint, il y a un babi major. Et c'est un italien. N'a pas conjoint pour lui. Oyoki, n'a général Tango Fort. Inspection générale de la police nationale congolaise. Abi, il y a un bonheur, il y a un bonheur. Et il y a un bonheur, il y a un bonheur. Quand il y a un bonheur, il y a un bonheur, il y a un bonheur. Quand il y a un bonheur, il y a Tango Fort, il y a un bonheur, il y a un bonheur. Et l'ingo batte toi libo conduire, li peine na ba congomane. Et l'ingo batte toi libo conduire, yo kaka ba congomane. Kasi to yebi, te ba dongolo miso, bango ba koluka kola gisate toi libo conduire dictati. Ya konyoko ba congomane. Ba monsou na ki ba kobenga biso l'état moyen. Biso toi libo l'état moyen. Ba toi monaka l'état moyen, ite wa leka. Toko bunda, pokongwe bunga, eko bunga. Basali kotanga bino na makambo etali bongo populisme na regime na bino. Mokolo ya avant-hier, toguti bongo koyamba des aéronefs. Oye, yamba maki na mwana mboka Chéribin Okende, ministre ya transport. Mekola la kola muka, baye kotali sabiso te somba mite. Mezali na kontra, oye ako kabola ba pourcentage na Kenya. Nini okolo ba na yango? Mabe ya yuwe, soto du pepo, to ye nango, te pepo etambo anamboka puna osayi sabana anamboka. Tango nao to kukisi miso ya kusomba ya biso te, to mingambo. E alie loko esama, bebe nga ango kontra leasing. Esama yamba ya libo sote. E loko esama kama mboke bele esama yango, ba kompanyi mingi ya pepo esama kama. Sa yon kontra leasing. Esama kama. Mbali po sote. Awa nambo konjele kia wa. Eza ye. Owa kumaka laki. Asala kia mbo. Na ye sheribe okendi. Tango akenda akuna. Ogoiba yango. Hei lupe sa maka. Otelo vite. Na nakokisi miso ya usumba pepo yangaite. Na adzwa pepo kuna. E tsungabana mboka. Eko tsungabana mboka. Batoba osa nakata pepo wana. Bakongomani. Baju misate. Tominga mbo. Na kotala ba milione o ezali kozala bongo detourné na République démocratique du Congo lokola compétition biso République du Congo oyo démocratique to zangi misolo pona kosomba ba avion na biso moko mama oko bati ba kuiba misolo to eko kuta Congo eya ya kokufa ba pomolaka misolo mikolonios Lelo yo to tie moto abundisa kanyaka. To pesie biso baso maboko zulu alingeti. Oko mona te mama mbongo kuketa. Na sanduka buwa matai. DGI, DGRAD, DGDA, oyokite msue mati. Yango yo bije amboke mati. Mbala liboso, to komina pi de 10 miya. Oya biso moko resource pop. 10 miya. Ingo bate, to zongi si kanyaka sima. Kasi nao kanyaka siite. Po kanyaka kusisa yango ya lipasi. Mingi mingi sika, toko bulisa kanyaka, o ya likolewa bakonde. Kanyaka ya lima kasi na se. Bato ya DGI, ya DGDA, ya DGLAN, ya DGK. Moto na moto, so ake ipasi, esika kufuti zampako, akitisi mbongo, ya likolewa pesi ya tena libeni. Toko kena nango malembe. Mbongo tole kumata mama, Toko uzwa miso ya kusomba pepo. Toko kuta mboki ya lina pasi. Toko ya nabiyano nyoso temba la moko.
n'a pas signé sur ma congomani bah il a obéi mon commando le quoi de ton fongoli te bomba qui a mon sandouk bon il gambo ton fonté ton commenti sambongo tant mon bongo commenta ton co ça ni ça lelo pepo lobi kelasi lobi okuna boye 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 et le quoi le quoi babi kelasi offert gratuité de l'enseignement au guide bato va coacher la bisote et c'est ngala qui commande yango na ma be na mala mona yango tokena na yango. Pour comment mina mboko likundi tokai ko vanda te to zela kabete moko mkita kongo ko fulu ke bongo to eba ko sala yango soko ezai na bisika ko tambate e ina bola mo esaite bana ya ba o ba zanga lelo ba ke ikelasi to ko bunda na yango bongo tokai ko bate te bana wana matikala to bana nanu ko luka mbongo te to ko luka mbongo toko samisana pepo toko somba yango mbongo komata awa tomati na 10 milliards mama oyibite ya lipote mbuwe ko yakuna toke na 15 milliards ba mosu 20 milliards toke ndi wala bakongomani bakomona tini ya bokondi ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Honorable Mike Mukebay tolobela likambo itali bongo zando marché central ndenge bakongomani babengaka yango to moni te bosali descente na binokuna mais yo to uti bongo ko jwa information te ba longoli chiko penza na ngambo ya cour constitutionnelle o etali ba immunité ya mwana mboka Mike Mukebay ndenge nini nana ozwa ki yango avant te to kota na likambo etali zando eloko na kudina ba kisana no boy po mona musa to kosa na moni kuna na IGF basali minulu ya kokundola mibu misato 34e année IGF fait ça là et botama banda mibu misato na tuku misato na mini motomoko ayi déjà motomoko ayi IGF na kongote ata mwana ata mokolo lelo bato ya IGF Erika Monene OK na yo kisango te kuna ku konsye babi likambo na ba ete balongoli minite na nga ndenga ya Ya kubuka mboko babi te balongole yango na balobi recevable mais non fondé. Na twa kisangwa na ndina twa kasango nyoso. Ne tando ike. Ndi yango na ba réseaux sociaux. Ele lokwa sikapo na ngai te. Na yebi te Godin Poy na janti ngo bila. Basalo babenga na ningala likopa. Bana posa na kenda boloko. Na yebi yango emba igoswa te na ngai boloko te. Basi la tine inga boloko mba eliki. Bana mponsa tena kena boloko. Po bango babandi te bako zwa kimi ya sona kie boloko. Etumba nana ngo pona ngombe kisasa na kutika yango te. Mabo bako sala na kupamela yango na kuteme yango. Bako tina nga boloko ya bomo imo bimba te na kukena na kuzonga. Na kuya kupamela yango. Mabena bango yako bima. O mokondi. O azalinda kisa pona biso abaka. Mboka ekufi pona moibi. Na lobi lelo engumba ya kisasa ekufi pona moibi. Oh. Oloki ngai? Godin Poy na jantini ngobila bana posa kisasa ke na liboso te. Yango wana o nyoso ko telemela bango, o nyoso ko loba yango, akotomba mongongo esenge ba finale. Oloki bafunda ki pe magwa kabemba. Kala wa te to zaki a toke na sambe ba ko kosa ya moninga biso mosusu, rife ba mbudi ya makamo na comité des sages. Tobundi teli kambo wana ekosi. Bao banso bali nzaya mona jantingo biate na sambe professeur kisasa esenge ko tia bango pembeni. Esenge ko nyefula ko fina bango. Yango wana ele ko nyia okamo ya wana. Na tonga simate. Wana bago mikosa na ko tonga simate. Po etumba nanga na ko bunda. Yali etumba po na mosalo bana kisaba pesa inga ba kongomani. Na soki ezali ko aboutir ete. Okoki kozonga simate o vandi mama etumba mama etumba e akapetete soko ali na msisa na motote okuka yango te to bandake tumba na kabila mba moso mona pe boko mbobe ah yango tumbo to bato bako tuna biso bino boko ka kabila kabila ana mampinga kabila ana mbongo mama lelo kabila tia mapembeni etumbe ya kabongo tango boko miko imaima komilela nde esika elonge komi pembeni makambo no kwa ngobila ko sana zando na oki Godin Poy
Alekine est d'accord, mais les travaux vont commencer bientôt. Revenez, monsieur Godin, pour nous dire que les travaux vont commencer quand. Bon, constatez, Nini. Zan de l'autre côté, Mawa, président de l'Assemblée provinciale, a commandé mon lobéli, il y a gouverneur. C'est lui qui doit contrôler. Il y a comment on a eu mon lobby à gouverner. Bon, comme on a eu le temps de faire, on a eu mon kebab à lobby, Ngambo. Tinda y a un aboloko. A où tu as le bas où est sali sans amoko? Abi Karate. Na sans amoko, mi kobouke vous. Zando n'a ici ce que vous kamate, Godin pour y aller wapi. Tu as dit lobby na Zando. Na kopé sa nan longo, n'y a ma ton domingi. Na vide chimanga. Banda Zando bakanga. Alaka akanga kaliso te mbalanyo zoko kitana zando ko bunda po te zando wana ba mama ba iba kozonga musana bango tokenda ki elongo na ye na commission oyo yali mokonja mboka teki pola makabu zando tokenda ki ye mutinda mijei di kala ya ide pesi ya kalamo sami kalonji ya ide pesi ya makala na rifem ba mudi na kimbanteke na ngai toka kokuta musala ya kobuka zando nanu esiri tete lelo makondi ya minene le colonne o babuke vandi wa tala minene nao bako koyeba ndinga kotombo yaute pa kwena ngote nanu basiri site kobuka ya pamba wana ya makondi ya minene etelemaki makondi ya etelemaki ya minene babuki wana ekotaki na sha mabelete ebongo siko ekota sa beba ko kundola ngo mokoni bako buka ngo mokoni. To koti na zando to kuti ata motuka moko te. Pas le moindre danger eloko moko ko sa mate. Eloko moko te to tuba ta zando ba biese sa ta sanga mi bale ata eloko moko sa makasu kuna te. Matiti yo moko njamboka moko lwa kenda ka zando ba bolu matito. Tele lo yali wana. Bo ko so matiti ya pamba. Ba ko ko longola yango te tele lo. Bongo mabanga. E bongo makonjo e koti na sa mabele. Tele lo. Tel est l'homme pour y avoir il défend Jantini Ngoubila. Reviens! Quand tu y est, ma pas de sang, il n'y a pas de sang. Il n'y a pas de sang, il n'y a pas de sang. Il n'y a pas de sang. La technique de Bongote, il y a une étude de faisabilité. Ce que l'on a dit, c'est ça 20 ans. Vous dites 20 ans? Quand il y a un peu de sang, il y a Jantini Ngoubila, il y a un peu de sang. Ce que l'on a dit, c'est un peu de Tindikati ya kaya. Bako mika, ndeko mika. Yali bo mwoya bato. Oya bitoko bete masolo bo yon angayi. Ba mama wana ba mwosu bako lalanzala. Ba mwosu bana bako kufa na l'hôpital. Toko sakana bo mwoya bato. Pe suki wana te. Mokonja mboka abayi bato ba zonga. Na zonga zonga ya zando. Bato ba zongi na zonga zonga ya zando. Sika ye moko sungo bila. Bisika mosu zonga zonga zando bato bazonga ite alobi bato bakota wana loko na veni di mari bato bakoti wana ba pesi bisika wana na moto moko mona egama ndeko na ye ya yengo bila apesi yesika wana batekeli bato ba mesa mokondi mboka ba mama ya zando basoi ba mesa na veni di mari likambo somo esika mokebo 1m20 bato mibale boye boye bukaboli awa bako sa na biloko ya na kati soyo vai na kati oteki oteki te yo biminga na koti bakaboli bato mibale bako somba esika wana 10 dollars ba mosu ba futi 40 ba mosu ba futi 50 et puis pour anine 10 dollars en so futi et an esika ba komate ba pesa yo lokasa kita en realite sika so futi pa mokebai lomi moto mosu aye jimika la paya apo futi pa nga na ibi mokebai te futa le sus le kwa mama na pesa ngo lokesika koteka a futi le sus. Tala minyoko. Ba teki bisika na avenue du Marais. Ba mama ya zando ba ayant droit. Ba teki le bango bisika. Na moto ba bengi kombo gama. E yali pasi. Alors, bino en tant que ba député. Pasi. Pe, ye ba lelo. Ba go kosa. Ba ye kwe bisa bino. Oh, ba ye na kompanyi po ngobila. E lo kwa ye bosa wala mwa. So zando vandi vandi te. Tango ba toko bela. A ye na makete. Ba pa di sango bo ebe, ba ye na makete bo la kisi biso. Nzo ka makete ye loko mwoya na tina te, ye loko na tina ya kotongo ndako ya li plan. E mdako ebe, zambe evadi evadi bato wa bele li te, a ye amen, na meme mino bato ya kompanyi so jema. Wapi bango? Wapi bango? Yo ka pe bango bato ango, toko tonga zando dan le prochain jour. E, zanga mokolo, sika
Oye bien le connu. Hôtel de vie, ma kèko solana, fa desse. Po génie militaire, aya kotonga zando. Et le connu comme ça. Génie militaire. Chez militaire, tonga zando bandé. Mon gonzé, mon gata, ma gamba, ma kote sa mampinga. On a bien formation, bino bozu. Zando, zando, zando. Bandé, bandé, kobo, ya société. Tuna, tuna. Ya kina Congo. Toke no malembe. Oh, batali, si. Toke no malembe. Toke no malembe. Oh, ba outu koya sima. Ah, ozaga mon koba yaki. Bauto ya so sanza moko. Moko aza pe mondelete. O ba yaki wala kisi biswa. Dieu donné Bakarine. Beta na chombo na Dieu donné Bakarine. Tuna so ali mo konza chemiche. Ya sojema. Soko beti komo na mo konzi accompagné ba bengi Gomer. Compagnie ya Pep. Gomer. Beta sojema. Ba ko biso sojema beta na chombo na ona Google. Bah, Sojema est une société congolaise. Et à Mindelete. Et à l'incompagnie, à Kotonga Banda, ou Kassiali, à Bakongoman. Mbala Yasuka Batonganda, ou Yasuka, en 2008. Oh, Yasuka Batonganda, ou Yasuka. Mais à l'incompagnie, ou Mélé, honorable. Nabi, non, bah, Yasuka Batonga Compagnie, Batonganda, ou Bassa Moussa Yasuka, en 2008. Nous sommes en Botala, en Gona, Katia Google, le Gomona. Et nous, Batia, le Gomona. Pour battre ma commune, il m'a dit, bah, il y a des binômes. Bah, il y a des sabinômes. Contrat, wapi yango ya katele. Moninga nanga jiri likala. A tout na godem pour y contrat. Godem pour y asa la gisi contrat. Bah, avec asa nango ngobila. Asa yé nango. Eye. Mama yali mawa. Une société française. Ingénieur français. Maman. Au commun, la société, je suis allé à la société de gestion de marché autonome. Et il y a Bénin. Il y a un peu de temps que je suis allé à la société. Il y a un peu de temps compagnie à la France. Il y a un peu de temps que je suis allé à la France. Il y a un peu de temps que je suis allé à la France. Il y a un peu de temps que je suis allé à la France. Quand tu as tout commis, plus de 30 000 personnes. Au Dieu, il y a un peu de temps que je suis Ozangin dokite poso ali moto o ali moto ya sembo ya bwanya e ko salo somo ko meka yangote o eka be we mukibo bukisando ele ko ko salo yebite de lo ko mi a côté paté pa mi sala nyo so ki sa c'est élément yango wana lobita to kele na zando mbela na ngai ali be mon côté alors nini etika moko ndi ya mboka yo moko katalika mboyo. Bana ki sa ba kutu na kao yango. Mais boko bele la ena télévision te, boko kende na komo na nye. Na lobi na yo, tango ako sepe la yo. Tango ako. Kwa longo na kate yon sakre. Tango ako lo bato, ah, babiso, toko ya. Ok. To ali babiso ba so yon sakre te na sambe provincia ki sa sa, majorite ali kuna komo nango dinamik ngo bila. Tango ba lika yon etendo eke, ah, ba minisa ki a, baba ki majorite parlementaire a la sambe provincia de Kinshasa. Baba ki yon sakre te. Omo na ki bango. Tango ba lika yon etendo eke. On a réunion secrète. Pour la nuit, on a dit que le gouvernement a été en train de se faire. Pour l'assemblée professeure, il a dit ça et comment il a dit que le gouvernement a été en train de se faire. Ce qui a été en train de se faire, c'est que le gouvernement a été en train de se faire. Ce qui a été en train de se faire, c'est que le gouvernement a été en train de se faire. L'assemblée professeure, c'est que le gouvernement a été en train. So na mina tangelo bato balina nzela yino sake o balina pasi motema te kisa se bunga so to likimi to ali samboto mwana ba basi batike bana ngambo kuna to kosili sana point mwana yango wana mbele ali bena mukonja mboka katali kambo yo moko est-ce que ça ni ko pesa li sou mukonja mboka ba charge te olobi parce que azali deja na makambo ebele ya ko regler pour na ba congolais mukonja mboka azali pepe cap pour na Kinshasa mukonja mboka apona maki andimaki bokonzi wana pona komema mikumba OK musa yangwana
Amen. Mukumba tambo ya tambo nango te abi sikana te mitango te mambi a mukumbo epo nango kitisango e yano yango a pese yano mukumbe kiti e longo mukumbe komi yano e komi eloko akolia na sani e komi eloko akisi ya kuseza ya kubisa kongomani na bokono yango na musana toko bakisida ete e aliyo yandima toko bela ye ba mususu akoza yuka kite lokwa mingi akosa ba mususu amona kite tika tobelela ye Tikato senga ndeko vidye chimanga akoba netumbo ayinango pote likambo ekoma nasuka soki pe problème na wenze yangambo ya bakongo esalami pe kuna na gouverneur babengi pe mokondi ya mboka akende kokata soki akoti oya ya bakobenga yake ya kokata te bakobelela ye epaya bango bayali ya koyuka bango e babi tete mokondi ya mboka beta makolo akende esika yango epaya yali Es yepai ya na bokonjite. Beli loba moko. Ekati ikambote. Beli nzaka moko. Ekati ikambote. Ni loba nini obino bozali kozi. Yo na moni oko likombi bizanga makamu susu ala boyi. Yo na bi songi songi na yo zwanga telelo. Wana bombi. Me botali si mokonzi amboka biso to zwanga kozela te liloba boye o loba pona biso. Wate wana na boyi na loba te. Honorable Mike Mukebai to si lisana point oyo ba député nationaux ebele ba telemi balobite mboso esengeli bongwa kweya avina yo ezali nini. Ba tango bobi ba député nationaux ebele ba telemi ba liba nani we bango. Kolanda ka biloko ba ba te. Lokwa nene oye chane ya baki. Balobi pli de non non. Tosi toko noye chane ya baka na binote. Bato basi batie linzaka. Baleki bali beli wapi bango lelo. Wapi lokasa yango. Bapaji sango pe mabene na bino so bato balobi bongo bino boyeko lemisa biso. Botu na ye. Po elelo ka bomba te c'est une information publique. Babi o 98. Ala ki sabi lokasa. Et pa bato wapi batie linzaka bakomi tuku Tougou, boni, tougou, motoba. 96. Na mwambe. 87. Tougou, li bois. Na mwambe. 98. Wapi yango. Oh, basi, batye linzaka. Bapa, disa, mba, mousou, wopi, sa, soba, sangwa, lokuta. Oh. So, moto, Nangambo, ya Assemblée Nationale. So, ki moto, aye. Depute, atali, babi si, bison, ya, babi, boy, babi, boy, so, moto, aye. Abinga, nari, depute, kingani. To, songolo. Na, ina, koi, samboso. Nasina, Kongoli, bato, batye, manzaka, awa, Bakomi 98. Vous avez l'exception de Kassa. La Kissabiso de Kassa Yango. Peut-être qu'on a représenté. To ebisiye la kisa biso lokasa to moni lokasa te yango wana 98 wana biso to ndimi yango nano te te to kumwa lokasa nde biso to koma bongo mosala mo pensa mo so ko moni lokote okote atembe tengele mo na to yoka yo moni te oyokite o moni alors avina yo ezanini obi kota la te ba to mosusu wazai deja ko bongama na ngambo la bongo pona ko kweisa président Mboso yali makanisi na bango to ya demokrasi na yoko ya bango mo te a pasite tsenge ba wa biso ya union tsake ba bate ya Mboso biso ba to tiaki ye bango ba to kuna na kati ya assemblée nationale ba to na FCC bali boyo kani pe ba lo bi ezali minute ba to FCC bali ba leki kama moko plus de 100 ba ko ko ti appel nzaka te e koki Nao bambi wana 98. Bisonde batinda mi ya union sacrée. Nde bakoye kondimate. Te moto biso to tiaki. Bato mosusu ba ya na lolenge na bango. Na ndenge o bango balingi. Ba ya kopo isaye. Na kobele la bango te babate la Mboso. Babate la ye. Po biso to tiaki ye. Azali ko accuse ye. Balobite azali dictateur. Azali ko impose ma kambo na kati ya Assemblée Nationale. Azali ko tika nzela te na ba député. Ba meka bongo ko zwa ni loba. Yo ko loba. Banda Mboso adu bo kondi na Assemblée Nationale te le lo. Nana sali ata ba session mi ba ete. Session kaka moko. Na session wana moko wana. Ba ba ete lo kwa bo kondi ya sama lo kondi. Ba uti ko tia ngona libonga. Ba sa lo ko ba bengi te. Ba pesa ye état de grâce. Ba tikira ngonga. Yango wana ko bengisa bantoma mosusu ekenda kite sukate.
Iye moko mbosa abi, awa to zongi ya nyo, suwana toko banda yangu. Bongo sika boko bate, akangi misayabu, eke ndalibo sote tebo kwa bote. Abi na minu wabo zongi yao. Na ebite, alimu utuwa zangi mbebate, lokuwa likambo asaki ya komisyon parite. Asaki ya muna ndinga mara mote. Po komisyon parite, esenga yete ya ebi sabagu parimante ba ponele ebato. Ya ye mba mwona penya bi, komisyon parimante yango, o alingi ya kota. So mabe ya li tukwebi se te ya mabe. Ngana, wabagi te lokuwa saki ya li mabe. Te ya ye ba, kominyulisa, kobongisa yango. Kasi kubanza te ye, siko akome diktate, bongo te pembeni, wana te. Wana li banguna ya Kongo. Banguna inyo sake, tokotike yangwe le kate. Bana inyo sake, bino batinda mi, batela ni mboso. Rentrée parlementaire, et bongo ko salema, omonite nangambo ya premier ministre Sama Lukonde, ake ibongo kotika mokanda to lokasa, nenge yo lubaka na Lingala, a déposé loi financière, pardon, loi de finances, il y a session au Batiki. Ah, bon, dis-moi, rappel, bisoko, bino bande koukouna. Na de le respecter. Kaka kotchola, ka, sope ya malamu, li bondi mi bisote, ah, Fayulu, mouzito. Boko bete ma poko te Fayulu, waka, mouzito, waka premier ministre. Oza kotika budget na osima, sanza moko, sanza mi bale. Waka premier ministre, doba waka kotika budget moko. So moniga se yi kambo, ata za leki, babi mwa moka bete rambonda. Mokopa bina, bina te mozito. Mbonda ya sama lukonde ya wakote. Dans le délai. Mbala iboso. Mbala iboso na Congo. E la kaboye, to moni pe fayou lola ti kazaka, o tiye kekele, o leki boso etendeke obi. Po na mbala oyo, nandimi yo, Félix, sama lukonde, ya soloti. Mingi mingi mozito. Po mozito aza wako kangote eko nyoko la iboye. Sama a déposé le budget dans le délai. Mbala yali boso. Obi pour anini yali na motuya kotika budget na sengami. Po na kotike la ba député nationaux, ngonga ya kotanga yango. Po ekole na na plenye, si mekei na ekofin, eko zonga yisusubu. Ngonga na yisenga, mikolo ebele. Yango wana po na mbala yali boso to biso. To laki sinda ki saa. Yango na ko senga na ko bela bino sope bo yoki ngate na kotika biote muzito na Fayulu na ko senga te bo bima bo kata salute na leki na bino sama lukonde. Mingi mingi muzito. Le lo bo lingi te ba ebaza na kati ya opposition ba bete la bino maboko. Eh? Te kabila pa kata ne loko moko ata ya mwa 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 ata moko asala ta mwa saki peto loko akode minya saka. Tozako mwono ngowe. Est-ce que beaucoup misaka? Angai na lekwana na katela ka esalute pona code minier. Popo ikoti sa mboko, mbongo la mboka. Eh na mona kango loko malamu. OK. Na lekwana soko luki, ne ta ko mona te na katela ka esalute. Na ko pesa yango loko alitea. E pa ina mozito na faulu mingi mingi na mozito po loko yako ko kate menisa ka epema leka yeko sala yango. Ayo ka sonite. Komikiti sande komitombola. Bima liboso ya bato ndima sama lukonde. Tokotinde la ye bapanisango. Bo benga ni ye. Bibi kapinga benga muzito tune. Boni boni omoni ndenge sama lukonde. Ayeko tika. Pe bijango ye. Eye mko. Eye monene. Na kombia? Timi ya. Mbala liboso. Ona ezali balo. Dimi ya mbongo oya si ya Kongo yango moko. Olobi? Est-ce que si ba kokisi yango to wone ezali kaka chiffre ba pesi estimati. Mama balobi na yo budget ya kabokati yango bo esika ba mandio Kongo la mbongo. Sanza nyonso pona ko sa ya budget. Na mikolo eleki ekoka. Ba si ba tali mbongo. Est-ce que totali mosala zulu asali ndenga mbongo emati yango to ye wana. Ba yebi si yo to tukuta ki misona se. Sanza bo boko sa 300 millions de dollars. Le mbongo komi na 500 millions de dollars koleka. Na DGI, DGRA, DGDA. Ego ba tetongo kenda liboso. Oto kati wana, tokukuka yango. Na ndenge musalo e salami, na bituka oyo e kongolaka mbongo. Bonne chance. Honorable Mike Mukeba est aussi d'ici. Ah, na sepeli, yo pesi biso libaku malamu. Ok. Ba kongomani, ba yebate,
Toali pona kosa mosala pote Congo ekenda liboso. Merci beaucoup Nabino Nyonso Bolandi biso à travers Allo Congo. Bozala ki ebele, bo continuer ko partager pe ko liker ba vidéo na biso. Bozali 147 000 abonnés na ma mission TV Les Miroirs du Monde tozanga kate ko yaka mbala mingi liboso na bino pona ko pesa bino ba information en temps réel ya makambo ezali ko leka na mboka. To lobaka tozali liso na bino sikin information ezali lito ina bino makolo na bino tosala ka yango. Merci à la grande équipe technique de AM TV. Merci pe na bandeko nyonso bazali ko garder fidélité pe confiance na la Pro Congo maman Bibi Kapinga. Lobby. Ma mission TV, le miroir du monde.